Voilà, chers amis internautes, internautes de www.congodialogue.com dans votre émission Entretien. Entretien, comme vous le savez, c'est une émission qui reçoit pour vous toutes les personnes. C'est une émission où il y a toujours l'actualité, se produire na kati ya mboka na biso RD Congo, parce que bazoloba toujours consommons congolais, consommons congolais na kati ya ville ya Kinshasa. Et là, je suis avec mon invité qui est là, M. Chaka Congo, Papa Chaka, vieux Chaka net obeta ni mama solo etali artiste musicien bazokufa vraiment, bazotika eloko te, artiste en danger et comme na niveau ni. Et puis Sokoda lelo toza wapi? Parce que toza vraiment na mawa, tote ko perdre le vieux King Kester Emeneya kwa mambu lelo lobi tokuta koperdre mama na ye oyo akufaki lobi na 6 heures du matin. Vraiment epesi mpasi na famille Mobiala. Alors lelo tozobeta masolo wana nyonso avec l'artiste à danger. Il s'agit là de vieux Chaka Congo. Ye nde tozobeta ne masolo etali baartiste, etali baobsèques na bango. Et puis je vais la recevoir pour vous, on va parler de tout sauf rien. Il est là déjà, vieux Chaka Congo. Tobeta ne vraiment masolo etali artiste à danger. Tokomi wapi lelo? Baartiste bazokufa, bazotikaka biso. Lelo baartiste bazokufa, bazotika eloko te. Lelo toza na sango ya mawa oyo ekomeli famille Mobiala. Bino mo boyebi, mama ya King Kester Emeneya auti kotika biso. Vraiment toyeba no baavis par rapport ya vieux Chaka Congo oyo déjà na opesi mbote, parce que toza à chaud, bocomprendre, toza ville ya Kinshasa, toza na gare centrale, toza vraiment à chaud avec vieux Chaka Congo. Donc vieux oyo assurera vraiment makambo etali baobsèques ya baartiste musicien. Et là, je vais parler avec vieux Chaka Congo. Voilà, toza na vieux Chaka oyo adefendaka vraiment baartiste musicien. Toyeba artiste à danger ekomi wapi, Sokoda tokomi wapi vraiment? Parce que matanga moyo to koleka ya frère Aimé Makengo, vraiment bobengaki ebele par rapport e badire eloba na komba vieux Chaka babi moto azoaider baartiste. Pourquoi Kin to mboka monene oyo olinga kosalir mutu? Donc lelo toza na vieux Chaka chaud, bocomprendre, toza na gare centrale na ville ya Kinshasa. À qui je te dis bonjour, vieux Chaka. Bonjour maman, bonjour, bonjour. Bonne santé, vieux Chaka? Oui, on est là, on est là, on est là. Voilà, vieux Chaka, là, bah, misusu bamoni oyo déjà boye eza identité monene, parce que babi le défenseur ya baartiste musicien. Donc ya bato nyonso oyo basala kaka ba plus beau temps na ville ya Kinshasa. Toyeba nano vieux Chaka Congo na bayo bayebi yo te, bamona kaka boye aza nani le monsieur. Toyeba vieux Chaka aza nani mpe asala nini na ville ya Kinshasa? Bon, aza nde ebelengaka musicien, hein? Naza mwana Lita Bembo Libeki oyo napesi tata na mbote na Bruxelles. Alors oyo tozosala ya na kati d'administration, omoni même lelo oyo bazomona Platini, hein? Aza mpenza yefa, hein? Aza mpenza yefa parce que azobunda mambo ya football mpo afandi ye moko azali footballeur. Alors aza en danger mpe avantage ezalaka nango, c'est quoi? Pour nga mona azaka artiste nde ayebi ba tous les mots qui rongent les artistes, le veuve, les orphelins, les artistes, en tout cas nayebi yango en tout cas. Alors vieux Chaka Congo, artiste à danger, tokomi wapi na artiste à danger? Po baartiste à danger ebungi to elali to ndenge, tokomi wapi na artiste à danger? Non, on évolue, on évolue. Moni ke lelo ozwi opportunité, ozwa exclusivité, makambo ezosala azo comprendre que ndenge balobaka wana, oui, ils ont raison de parler, ils ont raison de critiquer, mais ce n'est pas facile, hein, zo comprendre koloba nini, surtout biso ya internet, omotie commentaire na bango kofingi, mais mpo osala yango na mpe information topesa wana ya mama Emeneya personnel. Mais tosola ka moko lozotanga bana semaine passée, azotambola, nazwi solution te. Eza ka ya Demukwata, azalaki soliste ya Viva la Musica de Mokuse. Alors vraiment ke na remercier déjà président Kiamwanga na Mateta, parce que tozalaki na souci selon famille, il fallait corps eya mbala moko mpo ekende boma mbala moko atiaka na Mariano ekeba Congo ngabi. Non, ça, c'est déshonorer les artistes. Alors natomona mpenza imiko papa Kiamwanga Mateta oyo on sali ya passant ke corps eza na pas des artistes, tozwaka na aéroport, tozala na pas des artistes, après tokende yango na Bakongo na Boma. Mais jusqu'aujourd'hui ata artiste moko abouge te. Bazoloba bilobela, est ce que abeti obeta na ye? Ah non, c'est malheureux vraiment, parce que moi eloko nini vraiment lelo tokoloba eloko moko, moi je condamne souvent les artistes, hein? Bon, très bien, je condamne les artistes eux-mêmes ne veulent pas s'organiser. Organisation ya baartiste eyaka na matanga, na matanga oyo oza na mbongo, oyo ozali mbongo. En tout cas ndenge papa Eyi Makengo tokokende kuna tolobela yango, okomona baartiste te, okomona comité d'organisation te wana. Chaka Kongo okende na yo wapi, o Braza, poto, mpo na artiste wana bakoki. Mais soki baki artiste kaka oyo ayebani, bango sentir nga te, parce que c'est là bato bakoma bacommissionnaire nde bagangaka wana, bakoma bacommission ya matanga, bakommission, bacommission ya bakiti, ya bainstrument, ya ba biloko kolia mpona matanga. Bayaka mpona kolela te, mais bayaka mpona baya bacommission ya bamatanga. Yango moni ngai lokola dénonçaka yango, Sandra Bumba, lokola dénonçaka yango vraiment, Mission Noka, nakoma ennemi numéro 1 na bango. Alors, vieux Chaka, ndenge okoma ennemi numéro 1 na bango, parce que yo olobaka nde vérité, parce que alobi vieux Chaka soutenir baartiste. Tala likambo ya demu kwata oyo, vraiment nayebi te. Vieux Chaka, manque ya confiance wana, baartiste mpo baya kosoutenir moninga, collègue na bango, malgré bobeta orchestre moko te, tant que exerçaka talent, ezali makambo ya musique. Lelo azwi problème, azwi likama, soutien ta moko ezomona te. Kaka vieux Chaka ndaki esala bacourse wana, ezalaka nano nini, vieux Chaka? Bon, yango olobaki te, ata nga mwana mikamwaka, nga mwana mikamwaka mpe. Évangéliste Patrick Oyitila, mama Bénédicte Sara ayebisi nga ke papa, eza ndako ya Nzambe oyo osala, eza église, c'est pas tout le monde qui sera d'accord avec vous. Le soki moto bazofinga nandi, bafingaka parce que même Nzambe, ya des gens oyo bafingaka Nzambe bazali. Pasteur Manasi Baba, vraiment, ya des gens oyo bafingaka Nzambe bazali. Oyo nasalaka, nayebaka te, parce que eloko esalama na moment moko, ntango mama seri ya Maisha Park, ke ndeko Ema Nkanda azwaka vision na ke papa Tiaka Kongo, vision na yo, mission Nzambe atina mokili ya kofingaka bato na batv te, mais Nzambe esalela ye. En tout cas, etungisanga mingi ti lelo. Vraiment, naza nde nakoma otage ya baartiste, ya baveuve, bafrère des artistes. Nakoma otage parce que ata okimi, okosala kaka kosala. Alors, vieux Chaka, na baleson ndi elobamaka ke yango bazozanga kopesa yo confiance, parce que soki ekomi likambo mosolo, vieux Chaka Congo akangi poche. Soki me nde botambolaka na baministère koluka mo baaide wana ya baartiste oyo bazangi lisungi, bakopesa mbongo boye, vieux Chaka adétourne mbongo, vieux Chaka asali boye. Yango mpe baartiste mingi bazoboya na bango koassociaka makambo ya artiste danger ya vieux Chaka Congo. Manque ya confiance wana, baartiste oyo bazoloba bongo. Mosusu sala émission ya Bipendu, ma Bipendu sala émission na mema na parler na nation, mbongo bazwa na bazwa yango te. Mama, il y a l'argent et l'argent oyo bagangaka wana. Exemple, omoni lelo nini ete mpa ya diaspora, nini ete bandeko biso nde apesi pasteur du 15 na Angola mbote mpe azali na Kinshasa. Rien na Kinshasa, seul moto asutenaka biso, c'est pasteur Konde. Yebi fo kuta osala mpe prophète Konde ya liloba Nzambe, moto asutenaka biso. Omoni mama, ezanga mauvaise foi. Coxon azotika biso kala mingi te, bayebisi bakalebi kino bomona alisa danger bango kwa bazwaka lolendo na bango kobudaka. Mais ntango bayaki, on a fait des démarches. Jour Kaleb nani, Coxon azokufa, jour chef de l'État azozwa pris en charge ya chef de l'État, ezobima po Coxon na mwasi akende poto ya na poka mpe nani, prise en charge na mpe ebimaki ya gouvernement Matata asignaki. Ozo comprendre, c'est eux les autorités, moto ayebi kino moyibi to moyibi te. Na bandi artiste bandanger banda 2006 ti lelo, bitumba bongo ndenge nazwa ya liseki te. Nani oyoka sango te Tiaka Kongo bafunde na parquet, ayibi mbongo ya bato to nini? Nani oyoka yango te? Ezango ekoma problème ya jalousie. Azo comprendre que neti tokende neti ka ya ndeko na biso Ngalialia, nini te, basanda Ngalia asa mabele Ngalia Ngadios amoli shako shako azali na Kisasa awa. Tozoswa azo comprendre, mama epela tosala ebele, mama papa, papa ekeka foire, osalaki foire, tosalaki projet na nanta na ye la ville, tosomela mutu wana biloko ya ndako. Donc on fait beaucoup de choses. Dernièrement, bana ya publicité moko ela téléphone Vodacom, Vodacom, eloko wana, bana ya Kolo Nzemba, bana ya Desho Mwamba ba se retrouver. Donc on fait beaucoup de choses. C'est pas tout ndenge lobi papa évangile Patrick oyo biso que non, c'est pas tout le monde qui sera d'accord avec vous. Il faut ozala motema monene. Ngai biloko naza motema baguerrier, so bafingi ngai mpe nazongisi etumba monakanga motema bi bakanga motema kanga me babi papa. Mais de toute façon que na mokola, na mokola, en tout cas na mokola. Lelo artiste ya danger mpe kozwa mapapu ekokende babi Francine Ngembe tosoutenir vieux Chaka. Nga mpena Priscilla Makange ya la mégane de la presse congolais, nga aza nga nsima vieux Chaka, parce que tomonaka artiste ya danger depuis 2006 otoloba ti lelo. Soki vieux Chaka akoti makambo na yo. Basoso mpo ebima ekela mai ekufa, mais ti lelo aza danger. Toza la crédibilité, hein, auprès des autorités, auprès de médecins na minene wana. Eza te ke Bon, ya na kominimiser te, même opesi mwa 10 $ na likambo, oza mpe motema monene, ozompa tominimiser. Mais en tout cas, parce que tokota dossier ya frère Makengo, c'est là où le bât blesse. Oyo vraiment, malgré mega na ye mingimingi na show boye. Voilà, malgré yo ye déjà makambo so tobomisa moto naleka biso Noela, vraiment que il faut qu'on faire comprendre ba bato balingaka sans danger que ce n'est pas facile, parce que Croix Rouge, moto asala Croix Rouge, Henri Dina, bafinga mondele wana, bisu Zola de Lausanne, yo ya Suisse, bafinga mondele Chantal Madero, bafinga mondele moyibi, yani yaka bato babela kufaka po aliaka mbongo. Nakopesa mbongo, il y a des artistes, ntango mosusu yo moko bana kolambi na ndako, mwa 1000 francs na yo ketika na nda na hôpital, ce n'est pas facile. Neti mama na biso Julie Boteli, azalaka premier soliste ya Tase Bolingo, il fallait simisa bapare na mort mpona tobimisa corps. Vraiment, koluka bacimetière, baninga mpa bakenda lelo, soki ya des cimetière lelo bamosala, c'est grâce à Sans Danger. Je crois que na ezalaka mingi mwana ngai Sandra Mpongo, mwana Mpongo Love, abivalela Sans Danger, alingaka te basaka na ngai mwana soki zizina, alingaka te basaka na Sans Danger mpo ayebi ce qu'on fait, c'est beaucoup déjà. Voilà, nyonso balingaka te basaka na artiste ya danger, lokola maître David Conde depuis Paris, ye mpe alingaka te mpena basaka na artiste ya danger, parce que vieux Chaka ayebi kopesa baartiste valeur. Ah oui, faut tosoutenir vieux Chaka. Badire nyonso bazoloba mabe mpona vieux Chaka, tala sikoyo toza na show en plein gare centrale, aza na bacourse, tozwi ye kaka show. Bacourse te, akozume akobaloka na ye déjà, toki tobaloka, mona pano so akozwa yango, so akozwa yango, akozwa yango vraiment. Atala pano wana eza kuna, toye ko tobaloka na biso, voilà, amona, azwa pano nini, banderole wana na biso. Soki azwi yango, ozwi yango, amoni banderole, azwi yango wana. Tozo ko honorer les personnes de troisième âge, témoin de l'indépendance ezala awa. Vraiment ke omoni tosala mebele, tosala mebele, omoni ke nde balobaka, oui, eza monoko okoloba na yo, mais ce n'est pas facile, ce n'est pas facile, c'est dur, c'est dur. C'est dur, ce n'est pas facile. Alors vieux Chaka, na makambo wana nyonso, est ce que yo moko se retrouvera nanu? En tout cas, se retrouver zéro, eloko te. En tout cas, na se retrouver ke ndenge ndenge balobaka, ndenge nazalaki na motu pamba, lelo bakonzi bayebi nga, bato ya neti appareil oyo, moni appareil oyo, moto ayelanga yango, Rex Kazadi, ozocomprendre oyo nango bien, Rex Kazadi ayeli nga yango. Voilà ke naza déjà considéré. Nazalaki motu moko pamba, Nzambe amatisa ngai, mais c'est ça, Satan asepaka yango te, parce que lelo Nzambe asala 10 commandement, Satan aye na 11e commandement: koseka moninga na pasi. Congolais alingi koseka kaka moninga, kaka koseka, koseka olio soutenir ndenge papa Koni alobaka, olio soutenir likanisi yango, yo mosala obe koseka, koseka. C'est vraiment oyo na gaye mingi, nakoti na bamitema bato ebele. Soki olelinge yo oza, soki ofingi ngai, mama pikaka Noela amekaki yango, me amoni ye moko te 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 te. Alors, ndenge ozobeta lisolo ya Noela concert, napesi yo mpe mbote. Balobi tosala mosala na ndenge ya bien, toyokaka nano balezondi te, oyoki nanu avant. Babi toza bajournaliste, faut tokita sur terrain, tovérifier bainformation avant de parler. Vieux Chaka, incendie oyo esalamaki na matanga frère Aimé Makengo, balobi vraiment ezalaki dégâts, malgré nazwaki temps ya koya te parce que je me sentais pas bien, bacamarade na mosusu bazalaki baconcert. Natungisa yo te, asa danger soki oza saisi te. Adelar, Adelar, Adelar yaka, omona que souvent les gens bah, ah, ça sera yo moko. Non, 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 nous sommes organisés. Neti ozomona, c'est le secrétaire général ya asa danger wana, Ale Makabi, hein? Aza intellectuel, mikanda nyonso nakomaka wana ezali ngai te. Structure evanda na Mais non, ye wana azocomprendre. Soki osala émission na français, ayezo français, quel français, tous les projets ye moto asalaka yango, ozocomprendre. Wana azwa susu na se kuna, azwa susu wana mama Irene, mama Irene ye wana, mama Irene azwa ye, voilà, voilà, ye azali relation publique, chargé ya média sans danger, ozocomprendre. Bato ebele tolinga biso kogangaka na batv te. Tuna mwa question mokita bava ozonga. Voilà, merci beaucoup. Toza wana na chargé ya secrétaire général ya artiste en danger. Bino moto tozo bao structure wana eza mabe. Vieux Chaka tika, mais tala baresponsable na kati ya structure oyo vraiment ya artiste en danger oyo déjà topesi. Bonjour papa. Bonjour madame, mademoiselle. Voilà, merci. Alors papa, tongi toyeba relation na wana vieux Chaka, et puis poste nini yo okipaka, mpo yo moko olimbola biso bana poto nyonso balinga émission bala bayeba. Avant toute chose, na remercier bino pour kotala biso lelo. Bana poto, bana Kinshasa, nazali parmi bandeko na bino ya poto, parce que nazalaki na Belgique et puis nazalaki na Angleterre, donc spécialement na Londres. Relation na ngai na Chaka ebandi lelo te. Parce que de temps en temps, chaque fois azalaki na besoin ya projet, abandaki koya kointéresser biso comme des simples partenaires. Mais jusqu'à un certain moment, alobaki na ngai: ndeko, soki olingi tosala mosala ensemble. Yango, depuis un certain temps, nazali na poste ya secrétaire général ya ASBL Artiste en danger. Alors, papa, oza secrétaire général, tomoni bama kisurier, parce que balobi mosala oyo etambolaka na bavieux oyo mpe baprécis baya kotya matoi nyonso wana, ezalaka toujours bien. Alors papa, na badire oyo bato balobaka que artiste ya danger ya surtout moko olingi kolia mbongo, bato balingi soki kokotisa, baartiste balingi soki kosangana na bino te, parce que bino boso bozwi ministère moko endimi proposition na bino mpona kokunda artiste to mpona malade artiste, bino mo mbongo wana bobombi ole bopesa na famille ya artiste. Bomi bakopesa mbongo montant, babi bokati parti na bino, bobimisi na famille wana moke. Yango baartiste balingi kosangana na bino te. Surtout que secrétaire général ya artiste ya danger oyo mpe structure evandi, ekamusinga kutu. Un mot par rapport à ça, ne bato balobaka. Bon, avant toute chose, mpona koyeba mabe ya nguma, il faut kopasola libumu na ye. Au départ même, ngai moko, avant na approcher monsieur Chaka, j'avais ces prétentions là on a koloba apparemment, mais moto namoni, on dirait aza sérieux te. Pourquoi il se dit artiste en danger? Qu'est-ce qu'il y a au fait à l'intérieur? Mais là, naye kokota na kati, et je dois vous dire sincèrement que mosala oyo biso osalaka, c'est un peu du bénévolat. C'est du bénévolat dans ce sens que tozwaka mbongo ya mutu te, mais on assiste les artistes pendant leur maladie et les accompagne même jusqu'à la mort. Makambo ya mbongo comme tel, toyebi yango mingi te, étant donné que chaque fois soki artiste aza malade, bakamataka numéro ya téléphone ya artiste, lokola bango balekaka na télévision, batiaka yango na se mpo artiste ou famille artiste akota en contact directement na organisation, ou bien te bato oyo balingi bamona artiste bakota directement en contact na ye. Ozo comprendre? Mais na baraison mosusu oyo tokendeke, par exemple soki balobi balingi baaider artiste, tokamataka mokanda oyo biso okomi na réseau wana to na institution, tolakisi famille. Et d'ailleurs, il y a toujours deux signatures: il y a la signature artiste en danger et puis la signature ya membre ya famille. Totravaillaka ndenge. Par rapport à badire balobaka mabe mpona artiste ya danger ya vieux Chaka, ke vieux Chaka, voilà, pas oui, kasi kocollaborer na yo déjà eza déjà mpo boya boye, faut seke mosala eza bien, c'est que vieux Chaka aza vraiment na crédibilité entre na comme na bino. Alors, par rapport à bato balobaka mabe ya vieux Chaka, yo koloba? Bon, en tout cas, je ne sais pas, je ne sais pas. Nazo reprocher le côté en tant qu'individu chacun, nga naza associé na ye en tant qu'institution, fédération des organisations des personnes âgées. Donc c'est une association qui rassemble plusieurs ONG, associations, hospices des vieillards. Alors ils nous ont écrit, ils ont écrit en partenariat. C'est comme ça que nous sommes en train de collaborer en institution. Pas à l'individu, mais c'est chacun. Donc, moi là, je ne vois pas ma BIE en tant qu'individu parce que c'est une partenariat en tant qu'institution, artiste à danger, et institution fédération qui relève du ministère des Affaires sociales. Biso, toza fédération nationale qui s'occupe de la protection ya ba personne oyo personne de troisième âge, ba vieillard. Hein? Homme de vieillard kaka te, même ba vieillard abandonné dans les rues, parce qu'il y a des associations qui sont là que pour défendre les causes des vieillards. Alors, partenariat na biso na bango eza nini? Biso toza un peu na multidimensionnel. Tu vas trouver un vieillard musicien, tu vas trouver un vieillard militaire, tu vas trouver un vieillard fonctionnaire. Donc ba, baza ba discipline eza mwa ebele, ba catégorie ya ba vieillard. Alors bango, en tant qu'artiste à danger, baye na coloration ya ba artiste. Artiste, c'est pas nécessairement bino mo boyebi, même pas musicien, ata yo, ata ba na lingala na Kinshasa babengaka banduleman, ata badécorateur. C'est une couche, baartiste, c'est une couche de masse ya bato mpe biso togéraka, parce que na badéfense na biso ezalaka nini? Quel sera le sort d'un peintre après 60 ans, 65 ans? Parce que moto atravaillaka na baentreprise de l'État, omona ye azwaka mwa cagnotte na ye na INSS, hein, azwaka mwa décompte final na ye moko boye. Mais artiste wana, L'heure comme après 60 ans, 70 ans, quel sera son sort? Alors yango tozomona, l'heure tomeki koétudier dossier na bango, tomoni ke cause na bango eza valable. Ils sont en train de défendre les artistes, vraiment des gens qui ont fait des œuvres dans ces pays, mais abandonnés pour bakunda ye. On doit déranger les gens, il faut babenga bakonzi pour ça. Oh, il fallait qu'il y ait quand même une organisation qui s'occupe aussi de ces personnes-là, de cette catégorie de gens-là. Hein? Soko oke na cabine na awa, okokuta arrangeur de son ya OK Jazz, mais abandonné. Si l'institution mwasi ya wendo aza wana, abandonné. Et si cette organisation, hein, ndenge babandi boye, ndenge tozo encourager bango boye, ekopesa quand même mayele na baartiste nyonso bazoya baadhérer po permettre bango na avenir na bango, bamekaka mpe kozwa cagnotte na bango auprès ya ministère ya culture, oyo association nini babengaka soki Sokoda et tout ça. Donc il faut qu'il y ait des défenseurs des droits de l'homme na basecteur nyonso. Oza édifié lelo, hein? Si, naza édifié, esalinga ma grand plaisir parce que nandimaki te. Babi vie Chaka, structure evanda, tala bapersonnalité, bainstitution yoko na alobi abi individu te, mais en institution, c'est trop fort ça. Biso togangaka te. Moni bandolo yango wana, tozali le 23 au 30 juin awa. Dieu merci ke ndenge nayebisaka mama Mado, parce que ntango likambo ya papa ye Makengo, bato baleli mingi na Poto. Leki na biso Noela, malgré ke ayebaki lisolo te eyaki nini, mbala moko bapeta biloba, batisaki mwana moko boye na télévision, alekaki na KZRM, papa ndeko na Alvin Beya. C'est là où le bât blesse. Moni lelo nasebi mingi, leki na ngai, yebi na très fier de toi que lelo voilà pressé. En tout cas lelo ozwa édifié, ozwi vraiment information na source, ozwi vraiment bamakambo ebele oyo bato mingi na bazwa yango te, ke lelo ozwi vraiment ta mosusu oyo bakolanda émission oyo babi: «Oh, mais tout le monde en haut.» Non, ça c'est l'administration, ça n'a rien à voir avec succès ya Wera, ya Jibe, ya Kofi, ya Tshala Mwana, Mbila Bel, ya Fer, ya vie. Non, awa ya likambo ya bongo, ya likambo ya bongo, ya likambo te kobeka tolonga na mituka na baimmeuble. Non, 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 oza na baimmeuble mwana ozoba zozo wana mayele te, azokosakosa opamba azompana. Alors oza na succès mpe yebi na mpe ata mosu okoma mpe mokanda te. Mais nga lelo je suis fier ke lelo yango mpe kosala mokanda, korédiger une lettre, kosala mwa ébauche ya projet, badraft. Je suis en train d'apprendre petit à petit. Bazoseka nga, mbe ngai nazoyekola, nazopana. Mais jour mosusu akoba: «Non, non, non, nazoyekola mama, je suis en train d'apprendre beaucoup de choses oyo ngai nayebaki te.» Alors tokende, parce que likambo ya papa yembaki yango oyo esukaki bato mingi. C'était quoi juste? Ndeko moko Serge azalaka na ETGA, nde motu azalaki camarade ya papa Yemba Kengo, nde susi na ye to intervenir ka Yemba Kengo. Non, soki tozali saisi te, ndenge Serge ayebisi yo, soki tozwa saisi te, tokendaka te, tokendaka te, tokɔtaka te mpe matanga mpe nini okomona biso mpe te. Nde tozalaki saisi, namoni papa Yemba Kengo, namoni papa, namoni prophète Konde, tobandi baaction na ye. Nde Yemba Kengo abikaki na ye, en tout cas abikaki, aremercie fala kende Poto. Subitement Yemba Kengo asala réussite moko impossible. Nde papa Mission Noka nde atindaki mwa contribution 100 dollar, tokende otika mpa na ye. Ntango nakomi, ngai monaki surpris ya komona ndenge Aimé Makengo nde akombaki ma nzoto eza esili, akomi escalier, etika bino, c'est impossible ça. Ti ye moko alobi: «Papa Chaka, aide ngai, olukela ngai motu moko akosunga yo, tokende na INRB ntina basala ya baexamen.» Nde abengi ndeko moko komona mokonzi chef, atindaki 200 dollars. Mo ntango totiaka banimero biso ya telefone ya baaction, totiaka mpe banimero ya l'intéressé, tobanda totia mpe nabomba na mpe nimero na mpo na transparente. Totiaka nimero ya moto malade, totiaki mpe nimero ya Makengo. Nde papa chef, mokonzi chef abengaki Makengo: «Papa mpe na contribue nini?» Makengo mpe ntango mosusu mpe acomprendre kamoko yaki ndenge ayebaki te. Anobenga ngai, ngai azalaki esika mobona, tike bapare na réception. Ntango nazongi, nakuta apela bisasa ye Makengo: «Papa, emelika monini?» «O voilà, batindaka mbongo moko 200 dollar moko na Poto, ya otikelaka yango.» Ngabi te, mbongo wana kopesa yango te. Tosala discussion na ye, ngabi mbongo wana eye na maboko na ngai, eye osala action mpo na yo. Yo loba na ntongo, bongama kaka neme na hôpital. J'étais très prudent, nabengi bandeko so asimba info. Ale nzongo mboka topesi ozali nde bakopa biso action wana nde toke na tolouer taxi, toke na INRB, même kuna bafilmaka te, bapesi biso occasion tofilme. Toke na Jiko, on a tout fait. Mbongo to tofutaki leyaki na oyo batindaki biso. Tozongi, papa yemaki ngabi: "Papa Chaka, merci na oyo osali mpo na ngai, mais yeba, papa Chaka, ngai na kotelama." Ngai bi kotelama o papa na kotelama. J'ai compris que ya mikolo ya suka papa. Mais prophète Konde apesa ngai conseil que papa eza mikolo ya suka, babi yango cycle ya suka, moto akoma kanda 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 lo. On a compris nde ntango kokufa Noela lokola likambo ya vie, likambo ya vie. Alors baye kobengisa na Alvine, toyaki mpe na premier jour, toyaki na Alvine Beya nani na famille. Voilà, tolobi ngai nazwaki décision, Alvine ayaki na réunion yango, tolongola corps ya ndeko na biso eyemakengo na campus oyo yango na Ngalema. Batuni: "Mbongo oza wapi?" Ngabi te, atia déjà na partir déjà gowa mati biso corbillard konda mpe kolouer caméra ti nakimaki. Bacaméraman ezalaki na famille ya papa Yemakengo mpona eta mosusu bakozwa image papa Yema azalaki na nani na cercueil te, bapublier. J'étais très prudent. Tokomi mpe na ngai na campus, tonga 18h30, toye na bondeko mpo azalaki te, toye na Saint Joseph mpo azalaki te. Totia mama Yemo nde kaka bino bato internet bopublier. Voilà, papa Yema Kengo ake na koma faire Patrice na monoko na ye. Ah, nde papa nazwaki message wana na WhatsApp. Voilà, nde namonaki papa Max, papa Max ngabulu, Max Mbenga bino ça tout possible mona papa papa Patrice aya na famille. En tout cas, ngai naki na papa Aimé, il n'a rien parlé de mal ya papa, sauf so toloba bien, sauf papa Aimé Makengo na regret ya tous les musiciens chrétiens. Nazo mpona bien wana, nazo confirme yango ya olisa papa Chaka. En général, bango nyonso. Nyonso tu. En tout cas akena non, akena regret ayisa papa Chaka, Mbida Bel, Wera, JB, Kofi, Tsala Mwana, Fali, Fabrigas bakende likolo na musicien chrétien, bakende na likolo te, bamitema mabe komanga moninga na bango na pasi basundoli ngai. Toremercie mama Lor Mbongo, frère José Nsita oyo ngai nayebi soki beja molamba so akendaki oyo bakendaki kuna, mais pas plus de 5 artistes. Eza pasi même ti matanga wana ekufa. Tozalaki matanga na nani na Lemba, bamusicien chrétien baya ata moko te, ata moko te. To te okosaka, tozala kosa ndenge papa na biso biso fo toyeba kodénoncer. Nde mosusu namoni papa Max oyo papa fait partie azo koya ko bayebisaki te. Mais nzoka ntango frère Eyemaki akufaki, nabenga frère Patrice, rôle ya Sans Danger d'abord koinformer baentité nde na informe papa Félix ya Mwangana kaya de mokuse comprendre. Nde frère Patrice akomi wana, nakolobaka mosusu na nalobango te. Tokomi na présente frère Patrice, famille bobobobobobo, papa mamo frère Patrice, ndeko aza nani? Azoloba ndeko akoloba ye aza nani? Ngai nakokisanga frère Makengo akufi te, leki na ngai. Bato nyonso bakibelaki libanda, toyaki na matanga. Sagesse joue mpo na manke mabe esika wana, ozompa na manke fait partie mabe. Fait partie azali président musicien AMCC chrétien, ngai azali coordonnateur principal à Sans Danger. À Sans Danger eza œuvre oyo ya ngai nasala, oyo moto akolongola ngai aza te. Ye azali président AMCC, batisia ye même epai ya moto asala AMCC Mombaya. Eza ngai na eloko malonga, même honoraka Mombaya te. Antuka moko leki na ngai ti mpo biso kaka na esprit moko babe yango, esprit ya Illstone, esprit ya Lita Bembo, yaka esprit moko mabe naka na satellite, namaza satellite mbala moko kaka. Eme Makengo azalaki moto ya bolingo. Nabimi libanda, non, nabwakisaki, nabwakisaki vraiment. Omoni, bamusicien chrétien sont des pasteurs, balakisa biso image ya nde bateyaka. Lelo so oreconnaître te à Sans Danger, tu es mauvais. Lo bamusicien chrétien babimonaka ba basaint. Yo mwana nani nasala yo? Non, loba na nasala yo. Ndasalanga Nzambe. Nga nasalanga nani? Mais Fabrigas alobaka, otuninga question wana: "Qui t'a créé?" Question bête. Nzambe ndasalanga. Non, frère Patrice asala ye Nzambe, Sango asala ye Nzambe, tuwa tata. Moko. Comment bango bazwa tata na biso ekoma tata na bango moko privé? Est ce que baza na mikanda oyo babenga yango bana nini, mokanda Nzambe bas'engageaki, Nzambe atindi bango, bango basala Nzambe? Non, toti komentir les gens. Na soir nango tosala programme ya matanga oyo tozela affaire nani, papa na biso Max. Ah, Max, ah, Max asali programme papapapapapa. Na kati ya programme, comme ya sans danger eza te, natonga papa Max. Mais ça, c'est méchant. Moto abelisi asanda eyemaki ngo ngai, mutu nazwi ti corps ememaki ngo ngai amisi, ça n'a rien fait. Oyo justement totie kombo jour J, ata allusion moko asala te kobenga tiaka kongo na podium. Nzo wana waka mbokela bazobwakela nga na podium na nini, na Patrice yo, papa songisongi ya boye, papa songi nde papa songisongi. Oyebi ke même na butu yango nangi na stratégie moko boye, Patrice na matanga te, tongo topekisa ya te. Mais takanisi leki na nga de la forêt wera, aza leki ya na ya de la forêt wera, mpe anga respect mingi. Mais nayebisi bango acte basali, à la prochaine fois basala yango, tokolasa mikanda. Nous sommes des associations reconnues na l'État congolais. Mbongo ya mikanda ya asani nation bapesanga hôtel de ville Kinshasa na la somme ke juge reconnu oyo nasalaka eza officiellement. En bref, Noela eza mwa makambo moko boti bato ya poto surtout bapasiko bavasi pasiko itila bamamado bamisio noka. Toremercier mama na biso oyo atindaki mbongo malonga na moto monaki na matanga, Doris la partenaire, la personnalité na mama Londres, batindaki 500 $ na mission noka na papa Paul Kamba na États-Unis oyo namonaki, oyo tolwaki corbillard. En tout cas, vraiment, de toute façon, Dieu merci que émission lelo bato baza édifié en tout cas. Voilà, Dieu merci vraiment. Émission maintenant entretien oyo ezala présenté par votre humble servante Priscilla Makange à la mégane de la presse congolaise. Alors tozwaka message ya mokie par rapport à matanga ya mama na King Kester Emene po toboucler na biso émission ya lelo. Kolonga longa, nazokende Bandal wana, ali mama ya président na biso ya mito vt King Kester Emene ya tozokende kuna, tokutana kuna en tout cas. Ok, merci beaucoup Feshaka. Alors, tout est bien qui finit bien. Nous sommes déjà à la fin de notre émission. Merci beaucoup à tous les internautes, vous tous qui aimez bien cette émission Entretien. Bino nyonso bengaka Priscilla Makangi, la mégane de la presse congolaise, Opéra Mini. Merci beaucoup à vous. Merci beaucoup à Guilain Soumaïni, le grand maestro. Merci beaucoup à toi, mon frère. Merci beaucoup à toi, Guilain Soumaïni. Yaouli Moucheni, merci. Et pourquoi pas à Maître David Condé, Papi Richard Kabasele. Merci beaucoup à tous les internautes. Et Ouéa, le Pali, balobi trois fois mobali quoi. Babi Ouéa le Pali, trois fois mobali. Babi la mégale pas sentir yango quoi. Babi Ouéa le Pali, trois fois mobali. Balobi to zala zala après ça la bien. Et merci encore une fois à vous tous. Merci encore une fois Francine Ngueme, phrase correcte. Moi c'est Moro Kano, moi c'est Moko Chou. Babi, merci beaucoup pour la collaboration qui tourne à www.congo Dialogue. Merci beaucoup à maman chérie et merci à l'honorable Serge Kayembe. Merci encore une fois à tout le monde et grand merci à Oya Lipali, Babi, émission de Laura Wela Lipali, trois fois mobali. Et merci beaucoup à Vanel Katoula, Vanel Katoula, mon ami, merci beaucoup, big bisous.